Bonsoir, bala monde entier dans le bac et moni ah. Coin haut na sala vidéo place haut y'a quoi temple hein? Na longwe na cuisine na longwe na salle de bain na loba soki na sali vidéo ah na temple ah ou place haut na fandio na sali vidéo na caleçon boye bak vidéo wana eza pour yo quand je vous sali marité. Vidéo wana eza pobo yoka Santa Maria te. Soki bo moninga na ye kufanda kana kwen o na mbetu nanga onde na sebo na lungula angoli kula mbetu na chango na se matela na lati kaleso na elamba oyo na ye kufanda awa na ye kusala video bo ye baki na ye na ako loba jivu sali marite keni pia na libolo ya mama na yu numba ya ndeko na yo angel muswahili mutakala ya Londres. Fimo boye ni bale bakoma ko na place makata bakoma ko chaye ba milange de ken libolo ya fami na yo mobimba ken piana donc ndenge ozawa na ken piana yonde hein yonde yo kutunde ozana ken piana yo kutunde ya wili mushini nde fwa kangisa bala monda tie manika saka na problème na wili mushini te mutu o a créé eloko oyo manike. Yo posa li boma hein manike mutu ne saka bien te tamu yo ba chaka ba titre o sale mission aussi si ko ba aussi si ba si si ko simbi sa yo micro o sale mission o lobby o tala ka titre te ken piana yo ndi mutu fo ba kangisa po manike zo lo ba ke asa na problème na o seyan janju ana problème na wili mcheni te ale yo ken piana yo o sala ya na yo en jeune musweli ya bula. Il y a Ndumba à Londres. Oh, à sauter na ba étape, non, ça qui Ndumba a comme veut dire Mongonzo. Hein? Ancien de Sayo, Ancien Testament. Il y a un déconnage de Mouswahili qui Ndumba au sein à Londres. A qui n'a pas de maï, n'a pas de vino pour Nika, libolo pour mon bal sur l'Alia Landa et Kaka, yo, Kenny Piana, yo. Garçon, mon boya salité. Fojo. Oya, sur la mouto qui sur la lipeka. Sur la kunza. Fojo morobo yo ken piano yo on a basket a bien té on a dinette a bien té et puis si pédé pe ma soko pesa ya pamba elongi ma be on dirait ma douche mi nduki o ezala na kana bino kan kokolo hein yo oké ko tia kombo ya wili musheni na barando oyo manike azana ngona océan janju bana monde entier manike alobi boy na video na ye. Azana problème na ya wili musheni te bazana problème nde ye kutu il fallait nde océan zanzunde akangisa ye ya wili musheni alandela ye ale yo keni piana yo ndo zana problème na ya wili musheni sala plainte contre eloko a keni piana wana eh liboma ya ndeko na jeune muswahili azana Londres kuna mutaka ya Londres ya Birmingham misori ya mboka ni ngoku kuna. A comment on y a cela et bembe? A comment on y a cela au Polandais? Comment on gère les Swahili? Soki batuka ba monika azoya boina ba batuba comme go kende ba comme batike ye moko. Soki kaka akoti na fete batuba comme go kende atika la ye moko a comprendre te poni batuba soka ye ka batuba comme kende ayaka solo. A dégager à solo. Moi si oyo mobali kuta comment on préfère ou ala mobali a préféré ala la masoko na nga pédé né na zaboué que agrola di bolo ya jeune muswahili o nzuluka lèvre kweya ekweya eh bana mon antie ya wili musheni il faut asala ken piana. Ken piana ne ozana ndenge manike alali na prison ken piana yo ne ozana il faut o remplacer. Veut dire balobaka les salis sont individuels et comment individuel veut dire les salis et comment on a pas ken piana yo il faut au zonga veut dire olala la prison na place manike il faut au foot à place il faut au foot à ndenge manike alali na prison wana hein c'est que yonde muto kangisi si mama manike soki manike lo ka sa na problème na ya wili mchinité que asa na problème na océan zanzu. Keni piana, c'est que yonde mutu titre yo chaki. Ti lelo si tu no oko saraba titre si te zoaka en plein te. Si tu moko yebani te. Akata la yendambu bo lwa katata ni nzanza tomate.
Quand il piano et longi ma casse on irait ba ma banga o isa kana matin de nerba kwa ngantsa et longi sanga na place moko on irait mbonga ba recevoir abimishi na poste tala moi eloko moya mke nzoka 2000 francs na carte wana quand il piano li boma na yo na ina ka ko finga yo eh ndeko na chez mu swahili ala ta biloko ndambu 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 ndo on irait ba mabomo ya kalo ba no benga ba matuza. On est là, on ya kala on est là, matuza est ndungu on est là, ndamu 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 nzoto ribi elata nzoto on est sali mari keni piana yo titre yo tchaki olobi titre yo tchaki na site na ya wili musheni kangisa ndi keni piana yo il faut que nous samba. Et puis vidéo wana ata longo liango ba capture to zwaki keni piana yo il faut que ne ko samba na place amane ke nema nika bimi boye asengi pardon c'est bon mais keni piana yo il faut que ne ko samba il faut oye bisabiso pola nini oke ko cha koma ya wili mushi ko sana pomina wili msheni o sana pomina wili msheni ndenga pe o senga yi aboya ko pesa yo kanda wa yango ne sala yo oke ko sala vidéo na yo. Ma nika sana bagando na yena ba Océan Nzanzu na ye. Ale yo. Olo cha kombwa Océan Nzanzu. Olo cha kombwa ya wili musheni. Ma nika komi kofinga. Kofinga, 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 kofinga. Keni piana. Siti na onde ngoza wana siti na yo pina. Oweza pina ya nyantaba siti na yo. Elo onde ngoya malunga eluba kapina. Apa ma niki mutaika kofinga ba tunakata siti na yo. Keni piana yo liboma. Eh? Et donc, il s'agit de la kubuka. Jomo robo, il va la position T. Il boma robo. Et, il y a un peu on est ma soko en déconnage de mon swahili. Mon takala ya Londres. Mi bal ba koma ko kimae. Soto tele mi boe. Mi bal ba osakoutou ngaye ke piye. Mpoka e lata ba mo fami moko ma be modi. Eh? Keni piano yo, il faut que nous samba. Ya wili msheni akokangisa keni piana ya wili msheni lobby akina deposer plainte contre yo contre site wana vu que manike eh mama e manike sali pena poso pilato manike asali poso pilato alapi boy skonde manike siko alapi boy donc c'est que atiki yo keni piana yonde okokeno ye sa justice kombo ya wili msheni ekosala nini na barando wana keni piana okoloba. Okoloba keni piana okoloba ba ange tamba uta di koloba kitaka ba loba ka na fufute eh? Yo okoloba pour un titre mon titre o chaki wana okoloba manike oye okufa na prison hein papa oye bakufa sur scène yo oye okufa rando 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 okufa rando mo bata oye okufa likolo a scène likolo ya prison oye okufa na kata prison manike. Eh, au comme quoi on a attention, eh, tu vois, ça nous rend beauté, ça nous fragile, bongo. Eh, manique, colaco, c'est la mboula na yo. Eh, c'est la mboula na yo. Bah, la monde, tu sais, y'a ou y'a mou chéni, plainte, et vous allez contre Keni Piana. Keni Piana, bongo, ça déjà avocat. Eh, vu que y'a ou ça qui m'en a militaire, ou ça qui m'en a sokoto. Tenez, boum, boum, à la va, boum, tenez. Keni Piana, au coquin de Osa et la basali n'a pas ta prison. Au moins, tu t'attends à yo, hein, n'est-ce pas? Tenez-vous! Allez, soldats en pico! Keni Piana! Ok, on va s'installer dans la prison. On va nous relever à Massassi, à Cartouche Massassi, on va nous relever à Mindouki. Vous savez, on a. Pour y avoir un ami, on a. On va vous mouler, on va vous mouler, Keni Piana! On va nous relever à Massassi, à Cartouche, à Grenade. Pour y avoir un ami, on a. Keni Piana yo il faut que nous samba. Keni Piana oko samba. Oko to kofia kangisa yo eza moke. Yo pena il faut que nous samba penza. Oko expliquer biso. Oko Keni Piana oko loba. Manike yo na lobite. Kombe Océan Nzanzu ebimi. A lobite ye rambo. Rambo a lobi. Keni Piana oko loba. Oko loba penza yo oko loba penza. Bon totala. Ndumba ya ndeko na yo a outa ka Londres. Anche nous swahili. Moutare, ya mokili mbimba. Tsoki, awe ya obimisu pa sur osa. Kok fudum. Koutoubou.